ma tondo mingi yenge kenyo na bandeko balandi paya bali kolanda biso nganga ngunza bankolwa ya bino bongo tata ngunza ingeta wapi toyeli boso na bino na mokolo malilo le 11 juin 2021 ezali bongo mokolo oyo ya tina na bomoi na biso batindami ya fumo kimbangu kasi ntombala bikolo poso moindo matondo mingi lelo toye kotalisa bino koloba ete toza bongo ba africain nde tokobenga toza bongo baini nde mabele na biso ya Afrique ya na danger. Donc eza danger parce que balingi Afrique sans les Africains nde bongo motu ya likambo nengwa likambo eza bongo Afrique occidentalisée. Donc Afrique ya loposo pembe, Afrique ya mopaya. Pona nini? Yana ndeko moko azaki évêque na Afrique du Sud de Simone Tutu. Akomaki livre na kati kuna aparagrafaki a lobby. Quand les Blancs ont venu en Afrique, il nous a rencontrés et il nous a dit prions. L'être bandi ko sambela en fermant les yeux. Comme sambela, l'être lobby amen. Et l'homme blanc, il avait la Bible. Et nous avons la terre. Bakolo mabele. Et l'être lobby amen. Babi, aussitôt la Bible s'est trouvée entre nos mains, nous les Africains, et la portion de la terre est entre les mains du blanc. Et l'obini. Donc, tobungisi mabele afilika kaka na losambo. Colonisateur ayaki asevaki na Bible. Et yemta akomi Bible na religion na mo. Afrique centrale, elibiso christianisme. Na ouest yakuna force ya islam. Baki en conquête, idem. Donc, africain alandi losambo oyo bapesi asambela. Et oyebi mupaya te nzoka l'individu fait peur. Mais moindo na éducation ancestrale na kozala ya moto moindo cela qui était andimi kopesa litoi na mainano ayoka te. Tosali losambo na kombo ya Yesu, na kombo ya Mahomet, na kombo banzamba bapaya. Sali ete loato koti na croyance wana et to s'accaparer na mukanda o bango bakumbaki bango bayebaki mai oyo bayelaki e bango bazu pouvoir ya mabele. Donc tu es bongo Afrique occidentalisée. Donc to comme ce qu'on vivre non selon Nzambe na linga bakona biso ba vivre. Mais to comme ko fuya bongo lolenge lo poso pembe a programmer pe a formater ba couche nyonso ba élite intellectuelle africain et ba komi ba mandaté ba délégué ba remplaçant ya lo poso pembe. Il y a plus bon to perdre Afrique et Afrique occidentalisée. Mutabungaki na religion, na bonzambe. Dans l'homme, c'est l'esprit qui dirige les physiques. Makanisi, yamonde molimo, ezo kanisa, ezo commandé à partir mutu. Et tous les membres oetikali eza ko soumettre kaka na force ya pensée, wat oyo molimo azope sa commande à partir ya mutu. Ndebongo le to perdre Afrique, ba comprendre qui était nyama kasi po bomae fosimena na mutu et Afrique oyo ya bankumu pharaon et Afrique ya royaume Congo, Afrique ya vampire ya ba royaume ya makasi ba bongo kozwa mutu ba pesa bongo empire Congo et ba bongo christianiser kumu na biso nzinga ku et ye apesi nzela accès na ba missionnaire catholique wapi oyo ba bongo koya après Diego Cao na 1482, 3 ans après na 1485 ba missionnaire blanc ba yekoya parmi bango mosala nzambe a zalaki te bazalaki ba oyo ba inspecteur judiciaire ba oyo basala ba crime et balaki bango à compensation à réussite ya mission pour ba tromper
peuple africain et bana fumukimbango ne esali ete bayebaki ete so bakumbeli africain bonzambe oza libanda na ye yango ekolongolise bonzambe ya solo lenge mona Israël les azosambela en dehors ya Yahweh en dehors ya Dieu d'Abraham, Isaac, de Jacob, Israël azolongo na bokambami ya nzambe na bango lemo pe biso baindo to sambeli na lolenge ti ya kokesa na lolenge bakoko na biso basambelaki e longoli biso na protection na bénédiction ya tata bampungu tulendo nzakomba akongo mungu baba mawenja nangina imana e na bankota nyonso bayendo balobaki na biteni nyonso tata mokeli nzambe na biso être suprême na biso mbasi capitaine na biso apiaki lolenkani toko bengela ye biso baindo wapi oyo pasi Afrique ekomi Afrique occidentalisée Afrique ya mundele donc toyambi ba religion étrangère na mabele na biso inde esali biso ba aliéné et tokoti na ba promesse utopique oyo eko réalisaka ata mokolo moko te et africain bakangisi maboko bayebisi kuna na mukanda oyo bakomelie et les pauvres en esprit car ils hériteront le royaume des cieux. Donc tout commence dans la spiritualité, en esprit. Donc, être pauvre en esprit, déjà, on a un manque de réflexion, manque, on a déjà, je dis, on a déjà un na yo. Et si on est pauvre dans mon lit, en esprit, comment est-ce que vous êtes riche en physique? Parce que tout ce que l'homme produit, zotakala na force ya penser na molimo zetinda ye mabele na ngai eza fertile o eza pondu na se nango eza na manioko basa nango ni fufu kwanga donc na komibikela na mabele na nga eza likanisi nde molimo sikoyo eza pauvre yango moni moyo eza pauvre en esprit et azokoka te même kosala bilanga et akomi demander mosengi à l'éternité n'est pas si yangwana et yangwana impoter les pas parce que ben nyos ba okamba biso na politique ba wuti na kelasi ba wuti na religion ya bapaya pamba te na beta na to utaki catholique ezaki bongo religion d'état apesi mateya na ye na baindo oyo elongoli biso na bolamu elongoli biso na protection divine elongoli biso na nzela ya bakoko na biso elongoli biso na évolution na biso nzoka mutu akolaka kati na nzoto na ye okokola kati na nzoto mutu mususu te et africain zo croire que na mateya ya mopaya et yango kozula bolamu et yango akokendele lola soit disant donc bapesi moyindo ba fausse promesse oyo batie na livre bengi la Bible sali ete moto moyindo atiki sikoyo nzela na ye ya lobiko pona okota na nzela oyo ayebelaki mutu na makolo te wapi africain moto moyindo abungi yambo na religion donc soki tokozonga yambo bakolo Afrique to réapproprier sur Afrique et kosenga biso liboso to réoncer to bwaka to bima na ba religion étrangère pona nini pamba te milimo oyo religion na ekumbaki eza milimo na incompatibilité na biso toza ba israélien te ni en esprit ni en physique et pour être israélien physique et d'abord il faut être israélien en esprit donc je toza baindo en esprit et en physique toza bana fumukimbangu en esprit et en physique donc lelo batikeli biso bamindele ndombe na biyamba ya bapaya et basali bango mwa ba référence moko ya lokuta lokola bandakisa ya vie matérielle soka en réalité et mabele moko tia na nkita koleka mabele ya baindo soki moyindo wana azaki na parfaite communion na nzambe oyo bakokoni basambelaki et africain lelo mbenga koma musika sur plan scientifique sur plan développement mais africain alongoli na bokasi ya molimo et molimo ilongo kati na nzoto et batie molimo ya kibopaya nde africain bongo akomi mutu ya liboma azwe bate nini asala azobota na kati ya liboma azolia na kati ya liboma et akomi bisenga senga c'est plan spirituel et africain
azana bilakeli mabe alakeli bongo mabe pamba te botutu apesi mukongo na nzambe oyo asalaki Afrique grand oyo apambolaki ba pharaon apambolaki ba scientifique na biso apambolaki bato bayindo na mayele mpe na bwanya wapi on a livre na Actes des Apôtres Moïse bongo azoloba azalaki makasi en œuvre et en parole parce qu'il était instruit en Égypte. Tous les philosophes grecs et européens bani koya kotanga na Égypte antique et bénédiction wana bolam wana force de l'intelligence wana science wana et africain apesa mu Congo pour akosami na bonzambe oyo euti libanda. Donc tobongelaki na spiritualité. C'est l'esprit qui dirige les physiques. Ne bon ba eko instaurer pour ba éterniser perdiction à l'homme noir, ba eko instaurer éducation. Donc système éducatif au africain so tangela lelo eza purement occidental. Alors eko sala biso ba marionnette à l'éternité. Donc il faut ba réforme et salama. Pambate le posopembe déjà et ça c'est l'évolution scientifique dans le domaine ignorant. Mais éducation au Atiki en Afrique, ils ont cocaté sa solution africaine et c'est la chose que la bango ba commis. Donc, batike les biso ne botutu. Libabe au batike li africain. Africa asa kotanga na programme oye asa maîtreté, autorité. Donc, ba concevoir pour naye. Et après l'indépendance, na ba pays africain égal avant l'indépendance. Tant que africain asa ko continuer kaka, ko éterniser nan éducation pour insister pour continuer l'éducation occidentale dans programme scolaire occidental et africain a kokate ko identifier ba génie créateur naï milimo onzamba tina ka mukolo na mukolo pamba te afrika za ko tala ko beta CT na ba diplôme oyo ba kole mutu na koloba malamu balange bapaya ni africain oyo ako botama moko parmi biso des fois za molimo oyo asalaki na ileko yaki bongo koleka to réincarnation et bel et bien est vrai ba koko ba yebaki to kendaka to zongaka donc to pese ba kombo ya bandoi donc ndoye za moko za ko justifier ki incarnation ko na biso ba na maîtrise nango et ko sala ete africain wana akoya ko mbotama na likabo ya invention mais lokola a maîtriser bankota ya bapayate atani kelasi ya bapayate et bako considérer valeur na été don na été et il faut que netina niveau universitaire accrocher diplôme poise la mutatina ndenge le poso pembe article pe asela mo article ba ndo bope ba bala ko landela ngo mais lelo ba homme fort nyonso forcément baza ba diplômé universitaire te parmi bango tozui o asali iPhone Steve Jobs a son diplôme universitaire, il a un diplôme normal et il a accueilli ça a l'expérience naïe il a bon a eu sa foule parmi les sous Bill Gates idem aza na diplôme universitaire Bill Gates atanga normal et à ça qui moi il en a 2 ans après à Kolongwa na université et avec aussi la recherche nilo oyo Microsoft yaye a commis mutunati na pesé mais biso lelo bana bazobotama na ba makabo na ba don ya invention et création mais ba dirigeant politique et bazana nuna aliénation spirituelle ya bapaya bazoko bato ko identifier ba valeur ba don oyo taba pour le bloc spirituel africain zotine de la biso na mokila musuni mutu moko abebisaka bato nyonso mpe mutu moko abikisaka bato nyonso mais lelo Afrique occidentalisée tokosala nini c'est plan scientifique quelle évolution africaine sali avec la religion étrangère tosali évolution moko te donc il est temps tobima na ba société ya christianisme eza malamu mpona bango basambela bonzambe bakoko na bango Islam idem tobima na ba société pamba te na biso ba inoza destruction na biso eza malala na peuple arabe parce que peuple arabe ayebeli tina ya kota ba bombe na nzoto na akende ko
se faire exploser pour ayebela yango ntina mpo eza ya bango ota bokoko na bango me na biso te. Donc risque ezali Afrique nene ekoma Afrique ya loposo pembe ya bapaya africain jusqu'à point lelo mbongo oyo eza bazozwa bazoyiba me baokesu kosenga mbongo kozala surendetté 50 ans 60 ans après l'indépendance Africa okoka te komaîtriser même pouvoir monétaire même économie na ye. Mais na tina nini siko to na ba économiste so to ko pesa fruit positif te nini Afrika za kaka la main tendue à senga kaka. Donc c'est qu'il y a un problème quelque part. Donc il faut changer le système éducatif oyo za ko zwa biso temps ebele akotanga nzoka mutaka na don ana likabo. Il faut ko identifier dès les bas âge ba don ba makabo bana ba botamaka et puis classe et basala la classe selon besoin quotidien obino bozanango selon conformité à bloc spirituel na bino nini puna bazanango nini bini obo établi dans monde physique et les Africains d'abord ignorer qu'il y a un bloc spirituel africain quelque part que bakoko bakufate ba quelque part wapi oyo bango na mukili ya ndoto nde bango wana mais Africains za ko contacter ba promesse oyo ba livre Coran et sali ba promesse au Bible sali njoka etiami pour la destruction pour na ko pesa retard na l'homme noir na peuple africain parmi yango kuna okuta na kati ya mkanda wana bazolobani babi ete mokili koma na suka mutu moko akwena mapata kozwa batu e babi nzamba zakaka na mwana moko poko talo la fundima yelo kama bikisi na donc faut oyamba ye mwana moko moni Jesus. Or bakoma na biso bayeba ki réalité wana te ya Jesus na Bible te ne bazaki na liberté de penser balaki riche en esprit ezaki bakoko na biso bazwa évolution scientifique ndenge lelo o bazwaki Pierre Taillé, Pierre Poli, l'âge des métaux basé la maîtrise ya métallurgie déjà au monde a été déjà basala qui et bene ba outillage du travail nyonso ba mesela ki yango basoma ki on te na Chine te ba mesela ki yango ba kende pêche basala ki ba instrument ya pêche ba kende zamba basala ki ba instrument ya zamba ba rolata ti basala na bilamba na bango batisaki nos ancêtres moni. Donc lelo Afrique azako kosomba nyonso sauf rien et Afrique à perdre identité naie pambate to bomi bobiso to longo identité na biso ndakisa kaka elenge mwasi alinga sala suki lokola mwasi ya loposo pembe na basuki ya maboko na basuki ya singa identité na biso to perdre ngo to lingi to koma na loposo lokola loposo pembe lokola baninga basusu. Donc to komi dissoudre be biso to melami to za susute et lelo africain ni poeza ko identifier purement africain zate évolution scientifique to tia Afrique na quelle invention le konini africain a sali déjà. Donc cela veut dire il est temps ya kotala na ba élite na ngambo ya ba élite na biso spirituel religieux politique scientifique. Il faut total na biso ba élite to ba nini to koyi kosala na moment opportun oyo mokili ezako kondongwana parce que pouvoir za na pleine mutation. États-Unis azomona que Chine ndenga matin ndenga azotombama et risque ezali déjà Chine a confirmé puissance mondiale na ye. Poutine il reste idem, il y a pas de confirmation, il y a supplémentation naie et Afrique lelo aza ti lelo kondima France Afrique si rendettement ana nyongo na Chine nyongo na France ko eza 4 fois que Congo France ko eza France azo vivre par rapport à minerai Afrique mais ba dirigeants africains baza se laisser faire si rendeté so la bango ba koleka mboke kotikala et ba konja sika bazo botama
et toko zalaka kaka te na bakonzi oyo bakolobaka oui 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 devant bakonzi ya loposo pembe. Le temps change et lelo africain moto moindo akani maboko victime ya ba décider bazo décider na sort ya tout un peuple. Et Afrique occidentale, Afrique occidentalisée, et Afrique comme Afrique ya loposo pembe, Afrique bapaya biso ba Afrique oza absent na politique. Afrique aza absent tisi ko azosala ka politique système occidental. Afrique absent sur plan religion tisi ko Afrique aza kaka ko contacter ko kota to ko continuer ko sambela en religion oyo colonisateur oyo moteki mobomi akumbaki yango africain asakapare nango jusqu'à preuve du contraire. Et bon science ni africain ako véhiculer zalaka science ya bapaya oyo bon batikeli africain ba société. Il y a trop de ba zone d'ombre na science ya bapaya. Et le faux africain a parvenu ko reconfirmer présence na sur la scène internationale. Mais africain sans unité, Afrique sans union. Et le lot est pessi biso passi parce que africain a boycotté la même sima. Yango mona été chaque période nzamba bakoko tata mokeli akotindaka mutu moko le posoana pour a rappeler le posoana lolenge singli bango batambola po bazwa bolamu na bango. To komaki na 1704 elenge mwasi ya Kimpa Vita atelamaki mpona koyebisa baindo ete nauti epai bankumu bakendaka epai bakoko na biso bakendaka eye mutake kozwa message loba ete moyindo azonga na esika abungelaki. Donc retour à l'authenticité ya Kimpa Vita. Donc futuka vana mpambo ufigila na royaume Congo nde ayeko sensibiliser bandeko ya royaume Congo pour kabongo ko bengana nanu na makanisi na biso système imposé par l'Occident ne ba formater biso ba former biso ya kozana nanu confiance de soi ya komona ete yoza moins le poso pemba leki na nyonso. Alors lelo ya Kimpa Vita le 2 juillet oyo tozokende toza bongo na milulu ya bokanisi ya Kimpa Vita elenge mwasi ya 22 ans andimaki kosekue bakatholike na ancien royaume Congo na 1700 déjà. Ya Kimpa Vita a reconfirmaki présence ete ngongo na biso ekoki. Il est temps moyindo azonga ba valeur traditionnelle culturelle na ye, considération de soi ya moyindo. D'abord la spiritualité africaine ezo esika kati na biso oyo kotangisa biso mayemaleka oyo esalamaka na eteni ya religion bakoko na biso. Et africain muta liboso ayebaki kotosa nzambe, ayebaki ke na esika nyonso bomo ezali molimo ezali. Et africain muta liboso a maîtrisaki spiritualité. Le africain ba piéger africain na université, il faut qu'il y ait na ba loge na ba frère maçon rose quoi nyonso wana eza ba dérivé oyo eko pesa solution te na baindo. Et tozonga na spiritualité africain wapi oyo déjà eza mise en place na nouvelle ère oyo religion africaine futuka fomukimbango azopesa mateya ya loi de la création ya kotonga subo yokani na ba génie créateur na ba ancêtre na biso pamba te bongo to prêter bango oreille ni bango balingi pour faire solution na domaine nyonso ototi ko énumérer awa. Africain sa azonga na relation spirituelle na bakoko na ye na nzambe bakoko na ye africain akotikala esclave éternel. Mais peuple moko tina mokila tikala esclave éternel tant ekoki bana bilembo bana bilaka balaka maka ngonga ekoki wapi oyo photozongela botsa bakoko babiso olenge bakoko na biso basambelaka olenge bakoko na biso batangaka et bankumu na biso bakambaka ba Rome na bango sans concours ya monde occidental et bampire na biso ba Rome na biso bien structuré na pleine évolution nango bakutaki ba Rome na biso bampire na biso.
mais basala tabula rasa pour bana yango mona symbole ya Tchakou ta antiquité na ancien royaume na bokonzi ya Baindo et Tchakou abotaka na bobumbu te ileko ya Tchakou abota na bobumbu te pamba te so aboti akotika génération bana ni na bokambami ya mutu ya mupaya ne aboyi kobota na milieu oyo eza naturel na ye te aboyi kobota na en état esclave ngonge koki bongo Baindo biso oyo toki makambo oyo tozwi responsabilité. Il est temps ya kobima na bokambami ya loposo pembe nyonso osila lelo te pasi mpe mawa ezalaka kaka na Baindo. Reba pesa attention na oyo eza utile et africain aza à moitié aza partiel et azokoka te kozwa makambo na ye mona maboko et azokoka te kosala makambo eza na ntina mpona bomoi na ye ekolia komela yango te fi ya moto. Mbongo eza papier ka bapesi valeur mais nini yo osali na kozala nao kati na mokili et africain asalaki évolution scientifique watangisi mokili akonfirmaki kozala na ye bapyramide bacadavre mbome asalaki makambo ya mingi même avion formule avion bakutango gravé na pyramide makambo nyonso oyo osama na mokili source nango Afrique berceau de l'humanité. Il est temps lelo africain atelema lisusu na nguya nzamba bakoko pamba te bango nde baza esika oyo invention création ezalaka nyonso eutaka na monde spirituel car Dieu est esprit et nzambe abatami na molili et molili eza identité ya moto moyindo wapi eza source de vie matondo mingi na bandi toza ko milengela biso na kati ya religion africain futuka fumuki mbangu awa na kati ya États-Unis Portland Maine bokundoli kobande misala to bongo kozonga ya mama Kimpavita ya Kimpavita na bandi kozala bongo na résidence ya Nganga Ngunza wapi oyo na Westbrook na Maine na 203 Brown Street wapi oyo libengi na bayebanso na mokolo wana ya le 4 juillet et otombe un dimanche eza bongo à partir ngonga ya 15h bayebanso babengami pamba te bongo toyoka nini le kaka ni lenge ya 22 ans mama Kimpavita lenge kani akufela ilele oyo mama Kimpavita azali wapi tokomonele wapi aloba nini matondo mingi na banzi tokomi na suka et tokozonga pona kolobela tokokoba sujet oyo Afrique occidentalisée et na lolenge nyonso moto moyindo po amonaki aza motu il faut costume cravate français anglais et il faut à se faire imiter na ilobeli na ba geste ni tamboli na ilieli ya loposo pembe et à perdre identité oyo tata mokeli apesa ya malonga loposo kota na ye pena olenge ya ilateli na ye eza identifié africain lelo ezati matondo ezali bongo pasi pamba te ba religion nyonso izotangisa supériorité ya bancetre na bango et africain na ba religion wana aza ko se trouver ni ancêtre ni moko na religion africaine il faudra fumuki mbangu oyo bongo toza na kati nde wapi zotangisa pe valeur bakoko na biso pe lokumu na bango lolenge bango bavivaka baliaka balataka na pleine évolution basalaka de tozotangisa kozala ya bakoko na biso ya malonga pamba te bon totonga su boyokani na monde spirituel na biso na bloc pe wapi bloc spirituel na biso eza bongo bel et bien na makote ya komi kokamela po balege biso bapesa biso ouverture tokoma su riche en esprit et wapi otokozwa maturité spirituelle ilakaka bongo fumuki mbangu ntango moyindo akomiyeba akosala bengunduka oyo kekamwisa mokili mobimba matondo tata mama nyonso kosila mokolo moko te na bandi tokozongela bino na séance to na mikolo mizali bongo koya mpona basujet mingi oyo eza bongo koleka na filika mpe bongo na bamboka na biso ya filika matondo mingi bayembekenu na biso banso bato matondo